Shalom peuple de Dieu. Shalom libuta na Nzambe. Nzambe asali biso ngolu ya kozala na présence na ye na momo. Nzambe wana aza malamu. Nzambe wana aza bolingo. Bien-aimé, yozwi biso na moma oyo tika Nzambe apambola yo. Nzambe apusi biso lisusu na kati na présence na ye na instant de prière. Na instant de prière oyo bisika oyo toyaka kosambela, bisika oyo toyaka koluka elongi ya Nzambe. Bien-aimé, nalobaka ntango nyonso tu na instance de prière na biso ezali moment oyo toyaka kopesa na sujet de prière na biso na kati na mission na makambo ezotungisa yo na makambo oyo ezozangisa okimia le awa nde toyaka kopesa na sujet de prière afin que Nzambe a intervenir na baproblème na biso bien-aimé. Tika Nzambe apambola yo, tika vraiment Nzambe azala na yo. Nayebi ke tokoleka moment oyo hasard te na kati na moment oyo Nzambe akopere makambo malamu. Nzambe ka ndenge nalobaka akointervenir na ka na yo na likambo na yo na promo zozangisa okimia. Nzambe akoya na osecours na yo. Pamba te Bible elobi na biso dans leur détresse babelelaki Nzambe pe Nzambe ayaki ayanolaki. Na tango ya pasi na bango babelelaki bamarabu te. Na tango ya pasi na bango bakendaki pa bopétiste te. Babelelaki pe bamagicien te. Mais Bible elobi dans leur détresse babelelaki nde Yesu. Na kata pasi na bango, na kata minyoko na bango bakende kobelela Yesu. Peut-être pe ozali na ba problème, na ba réalité, na makambu tili oyo ezali ko empêcher vie non évolution, ezali ko empêcher vie na yo enfin que o koma na grandeur, enfin que o sala ba grande choses bien-aimé. Ne te dérange pas bien-aimé. Na ina ebisa eloko mongo ke Nzambe aza na yo. Na kati na émission toyaka kopesa ba sujet de prière, tobengaka pe te téléphone eza kofungwama. Numéro na nga yango wana 089 82 00815. Benga nga na nzela ya WhatsApp na koyamba yo, komela nga SMS na Facebook na koyamba yo. Komelanga SMS na message normal na kotanga SMS na WhatsApp na kotanga upesi sujet de prière likambo ezozangisa okimia afin que na memela Nzambe. Tika Nzambe ya pambola bien-aimé. Na ebisio lelo ezali jour à délivrance na yo, lelo ezali jour Nzambe aye ko intervenir na problème na yo, problème ezozangisa okimia bien-aimé, problème oluki ba solution partout ezozwa te bien-aimé. Mais na kati ya émission oyo instant de prière nazoyebisa yo likambo ewumela oyo ezwa tango molai lelo ozozwa solution nango dans le nom de Jésus-Christ notre Seigneur et Sauveur. Bien-aimé, nalobaka tango nyonso tu pasi na yo ezali esengo ya Nzambe te, mais pasi na yo ezali esengo ba ennemi na yo. Ba esengwa bato balingaka évolution na yo te, esengwa bato balingaka kolela na yo. Mais pasi na yo ezangisaka Nzambe kimia, nde tindaka Nzambe a opérer. Le Nzambe wana aye opérer na moment oyo alingi a changer makambo na kati ya vie na yo, makambo ba parents biologiques na yo ba koka kosaela yo te, makambo mokile koka ko offrir na yo te bien-aimé, le Dieu là il est capable. Lelo tolingi tolobela na oyo etali l'efficacité de la prière. Bien-aimé, l'efficacité de la prière makasi oyo eza na kati ya losambo. Oh, la prière c'est quoi bien-aimé? Losambo ezali moyen par laquelle oyo biso bana Nzambe tokotaka en contact avec notre
créateur, qui est le Dieu tout-puissant, pour na koyeba kosolola na ye bien-aimé. To solola na nzambe na nzela mususu te, soki kaka na nzela ya losambo te. Or, tozolobela likambo etali l'efficacité de la prière. Par là, tolingi toloba, nguya oyo yo incarnaka na kati ya losambo bien-aimé. Losambo eza eloko yo, on ne peut pas négliger bien-aimé. Car losambo ezali arme oyo yo eza efficace bien-aimé pour na ko déclencher quelque chose, pour na ko sala eke nzambe asila ko se manifester bien-aimé. Na kati losambo nde tosololaka na nzambe, na kati losambo nde bien-aimé totalisaka nzambe vi na biso, totalisaka nzambe ba projet na biso, totalisaka nzambe ba problème na biso, et puis totalisaka nzambe o nyonso tout o ezali ya biso. Kaka na kati losambo bien-aimé nde tosengaka na nzambe afin que nzambe wana aya na intervention na ba vie na biso. Tika nzambe apambola yo bien-aimé, tika nzambe azala na yo bien-aimé, zala connecté na moment au bien-aimé. Bien-aimé, losambo moto ayebi kosambela bien-aimé azali na makoki ya komema solution esika ba problème ezali. Moto azo sambela bien-aimé aza moto yo moto nesengo bien-aimé, pamba te losambo na ye nde ezo sala ye akota en communication avec le créateur Jésus. Na lingi tozwa passage moko ya Bible etalisa lolenge nini losambo ezalaki na makoki ya ko déclencher situation moko boye oyo ekomaki bien-aimé. Pamba te losambo nde eza clé, losambo eza fongola bien-aimé. Numéro nanga eza wana, komela nga na SMS, benga nga appel normal, comment Facebook na ko répondre. Na pe si merci na bandeko nyonso pe o bozolanda biso na nzela ya YouTube na kati ya chaîne Il est temps TV. Bien-aimé, vous s'abonner massivement na kati ya chaîne bien-aimé. Yo pozo qualité au bien-aimé kozanga te soko moni lien bien-aimé, partager yango bien-aimé afin que biso nyonso tout au bénéficier la grâce de Dieu oyo et comme les biso na moment oyo. Tika nzambe apambola yo. Bien-aimé, nazwi mokanda ya livre Actes chapitre 12. Nabandi na verset 5. Je lis la parole du Seigneur. Pierre donc était gardé dans la prison et l'église ne cessa d'adresser pour lui des prières à Dieu. Awa Bible elobi bien-aimé. Na Actes chapitre 12 na verset 5. Pierre azalaki na kati ya boloko. Pe église elemaki te kotalisa nzambe ba losambo. O losambo ya église ezalaki nini? Pamba te abazolo ba ke Pierre azalaki na kati ya prison. O mutako maka na kati ya prison soki arrestation moko ezali. O tokoki kolobela arrestation te soki likama moko boye ezali. Nde ba mimakamu na kati ya boloko. O tango ba memi Pierre na kati ya prison, ipamba te na tanwana ba pekisaki batu bateya na kombo ya Jésus. Mais Pierre andimaki que Jésus neza kombo ekobikisa kangaki munoko nete abande toujours kopanza sangwa Yesu. Et na tanwana ezala roi, ezala ba pharisien, ba docteur de la loi, ba sadducéen, bazalaki contre na bato bazoteya na doctrine ya Jésus. Babande kokanga bango pe babande kozangisa bango kimia. Et na tawana Pierre azalaki moko ya ba apôtre ya Jésus oyo pe a se retrouvaki azoteya liloba nzambe pe bayaki bakangiye ba memie na kati ya prison. Mais tango ba memi Pierre na kati ya prison, sango eye na église pa bandeko na ye. Bible elobi ba bandi ko bondela nzambe na tinda ya sujet na vie ya Pierre.
Donc peuple azalaki neloko mususu ya kosala te, bandeko église bazalaki susu neloko ya kosala te, po bango minduki bwe na maboko baza nango te, baza na bango mpe bamamba gouvernement te, baza na bango mpe na makoki te. Or le seul moyen na bango ya kodéclarer libération ya Pierre ezalaki na nzela ya losambo. Sans nzela ya losambo bazali susu na nzela mususu te. Yango tozolobela likambo etali l'efficacité de la prière, makasi oyo yo losambo ememaka na bavi ya bato bien-aimé. Soki lelo olingi ozwa solution na vi na yo, yeba lolenge nini ozolukela solution yango. Oh, la solution na biso tolukaka ngo gauche droite te, tolukaka ngo arrière pe en avant te, mais tolukaka ngo na kati ya losambo. Utakuna Psaume 121 zoloba, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra mon secours. Or, solution ya vi na biso tozwango ka na nzela ya losambo. Nazali en direct bien-aimé, naza en direct ndeko nango zolandanga papa mama partout bozolandanga frère jeune sœur, naza direct sur bengi to solola au petit sujet de prière. Je vais prier pour toi par la grâce de Dieu ezali manifester et l'onction de Dieu qui est à moi. Bible bitango bakangi Pierre, libote bandi ko sambela na tina ya Pierre pour ba déclarer libération ya Pierre. Nalingi pena lo bana ndeko ozolanda ngai, ozape na situation moko boye, ozoluka solution, nzambe a intervenir. Soki pona église ezaki po ba libérer Pierre, esengaki batalisa likambo na bango epa nzambe. Bongo yo pona situation na yo otalisa kango nani? Likambo na yo otalisa kango nani? Po soki otalisi likambo no epa ya bato mokili, o adressé na bango okozwa solution te. Mais solution na yo okozwa soki ozwi likambo na yo o adressa mo epa nzambe. Lokola église bazwaki likambo oyo bande kotungisa bango ya Pierre, baye ko adresser sujet de prière, baye ko présenter nzambe po basenga libération ya Pierre. Utakuna Pierre na kati ya prison. Peut-être ozawana vie oyo zo vivre eza vie na yo te. Vie na yo eza ya kokangama quelque part na kati ya prison. Mitia na place ya église, oza siko ko intercéder pour na Pierre o eza vie na yo, Pierre o eza famille na yo, Pierre o eza musala na yo, Pierre o eza ba projet na yo, mais ezali ya kokangama quelque part. Okomona batu misusu boye azotambola na nzela, mais bomo inaye eza na kati ya prison, bomo inaye ezali na kati ya kokanga. Siko mutu boye koma akobima na kati ya prison spirituelle soki kaka atelemi na kati ya losambo te. Pamba te losambo nde ezali nzela ya libération. Omono ozabo obelaka pamba vi na yo mobimba. Banda obanda kubela, yo belaka kaka. Olekaka te 1 mois sans kobela, olekaka te 2 mois sans kobela. Eloko ezo zanga yo ko comprendre, yebe ke santé na yo ya malamu ezali ya kokangama quelque part, ezo senga na yo obondela nzambe po nzambe aya na intervention ya santé na yo. Ozawana ozotambola boye, ozotambola étiquette ya pamba, molimo na yo ezali ya kokanga quelque part bien-aimé, o esengi o intercéder o sambela nzambe. Tika nzamba pambola yo, ndeko ozolanda biso na momo partout bozali. La prière est utile pour na biso
pour nous déclencher la situation où c'est impossible. Et puis pour nous même son épanouissement, afin que tout simba grandeur ya bonzambe na kati na vie na biso ndeko. Tango bakangi Pierre, église evandaki kimia te. Tala yo zobela ovanda na yo kimia okoma pe kolobeza maladie ya famille. Ozoyeba te bakanga molimono quelque part. Moi au développer ezate. Mais singi na yo o adresser lo sambo pa nzambe. O sambe la nzambe nzambe aya na intervention. Pour soki nzamba yete moi obima ezate. Toi na nzela mususu te. Oyebisa batu makambo ya vie na o ba réalité ya vie na yo otikala kozwa solution te. Obetela batu ba problème en famille na yo otikala kozwa solution te. Otanda même réalité mobimba ya nzoto na yo mais ozwa solution te. Mais cette fois-ci zwa ba problème na yo, zwa ba réalité ya vie na yo talisango nzambe. Zambe wana oyo kotalisa likambo na ye akotika yo te. Oza wana bien-aimé olukaka musala ozwaka te. Nzoka nde musala na yo eza akokangama na kati ya prison quelque part. Ezo senga na yo o intercéder o sambela nzambe afin que place tout musala na yo ezala libéré dans le nom de Jésus. Ozawana obikaka ba rejet soko kotisi demande batali kaka komono epa mokonzi abite mutoto zoye na musala te baraye yo. Nzoka nde ozoyeba te kombo na yo batiango na se ya libanga moko boye. Kombo na yo batiango na se ya nzete. Kombo na yo bakangango lizita na kati ya mulangi. Nyonso tout ezotelisa ke moyen ou avancer te pamba te oza retenu quelque part. Alors comment okozala délivrer soki otalisi nzambe likambo na yo te? Po nzambo tozobelela na momo yo aza nzambo yo azoya pona ko délivrer ba vie na biso bisika tout ezali ya kokanga. Oza awawa ba fiancé ba kendara pamba ba ye ba kei ba supportaka yo te. Ko boma mabala epai. Mais nzoka nde ozoyeba te libala na yo eza na kati ya prison moko boye bien-aimé. Oyebi combien de fois osala ba projet esimbaka te pamba te bozwi na yo eza retenu esika moko boye. Ezosenga na yo ndeko o adresser le sambo na yo afin que makambu nyonso oya yo eza ya kokangama ezala délivrer ezala déclencher dans le nom de Jésus. Soki likambo Pierre ezalaki prison physique mais yo eza problème spirituel parce que à l'homme c'est l'esprit, le souffle de Dieu vivant, la chair ne sert à rien. Motonde za molimo tika nzambe a pambolonde ko zolanda ngai benganga na numéro yango wana 089 82 00 815 comme SMS benganga na appel normal komelanga na WhatsApp komelanga na Facebook na ko répondre yo ndeko. Au petit sujet de prière na yo, au petit na combo na yo, je vais prier pour toi ndeko ozolanda ngai. Tala ba réalité ya ba vie. Ozomona mutu azotambola kaka. Mais nzoka nde aza retenu na prison moko boye. Mutu po bima na réalité yo, mutu po bima na likambo esengi na ye atelema na losambo. Lo sambo eza nzela ya balongi. Lo sambo eza nzela ya balongi. Soko lingolonga na vie na yo, yeba kusambela. Yeba kusambela, yeba kusambela. Kosambela nde eza na solution. Kosambela nde eza na elikia. Kosambela. Bien aimé. Moto yo
azana makoki ya kosambela. Moto asambelaka azana makoki ya ko changer identité ya vie na ye, quelle que soit identité o batia na kati ya vie na yo. Baloba ni na kati ya famille na bino ke boko bonga te, ke boko zwa musala te, ke boko mona bolamu te. Mais soki yo otelemi na losambo, ba maloba na bango wana nyonso tout ekozala nul et sans effet, je te dis. Nul et sans effet, je te dis. Tia eli tia epanzambe. Yango tozolobela l'efficacité ya losambo. Tango bakangi Pierre, bayoki kaki bakangi Pierre. Église obité, tobelela nzambe. Belemi na ba situation na yo ndeko na ngai, mama, papa, ndeko mobali mwasi, obelela kanani. O adresaka epa nani. Na lingi lelo, o adresaka libondeli na yo epa nzambe. Pour solution na yo eko uta ni na orient ni na occident. Mais solution na yo eko uta ni na nord ni est l'ouest. Mais solution na vie na yo eko uta epa nzambe. Boza wana bakanga mabala na bino. Boza wana bakanga misala na bino. Bakanga ba commerce na bino. Po ba nuire bino. Po ba bebisa vie na yo. Talo pango yo kota. Bakanga même na santé ya mwasi na yo. Santé ya mobali na yo. Santé ya bana na yo. Même na musala na okabando talo ko na kata lopango wana. Mais eloko nini kosala kendeko ozala sauver na biloko aboye soki o adresser libondeli na yo epa nzambe te, obeleli nzambe te. Pamba te bibelobi beta ekuke beta porte bakufungolela yo. Porte c'est la prière. Na lingi na moment o to sambela ngana yo. To sambela vraiment bien mendeko na nga to sambela enfin que l'Éternel Jésus-Christ de Nazareth, le chemin, la vie et la vérité ayeba ko opérer makambu na kati ya bomo na biso. Tika nzambe apambola yo. Numéro izawana 089 82 00815. Je suis bel et bien en direct de Canal Mercure. Je suis aussi en direct dans la chaîne YouTube. Il est temps TV. Partout, vous avez un problème, vous avez une réalité, vous avez un WhatsApp, vous répondre sur Facebook. Je suis là pour vous répondre. Peuple balobi, oh, tango bakangi Pierre Torovanda kinya te babandi osambela. Obi makamusu sezo umela na vie na yo pour vendre kimia. Makamusu ezo umela o ezaki na 2017, yango ne komelo na 2018, yango ezaki na 2019, yango komelo na 2020, quand même vie ya ba répétition. Quand makambo ekomela ko yango ezolanda yo. Ekomitango o telema na losambo. Ekomitango o adresser libondeli na yo epa nzambe. Même bitumbo zalaki nango yango ka ozana ngo. Combien de bonnes années au crié au beleli, bonne année, année de kingani, année de quoi, année de quoi, année de quoi. Mais ta vie reste toujours le même parce que oza ko adresser libondeli na yo epa nzambe. Na tango ya minyoko na bango babelelaki Yesu. Na kozanga na bango bazalaki na mutu mususu te ya kobelela a part Yesu Masiya. Ozolanda ngai yo belelaka nani? Parfois mutu kenda kobetela lisolo akoma kochola yo. Ye kaso aye fwa betelanga na famille na bango, fwa betelanga banzala na ye, fwa betelanga ba réalité na ye kaka. O mokili lobaka, ozana batunelongi be basekisi yo,
au pesi mukongo ba poignarder yo ba tchoyo mbeli. Obi pona nini? Po olingi koyebisa makambo na bato. Mais cette fois-ci ndeko, prends courage ya koyebisa makambo na Nzambe. Zwa courage ya koyebisa makambo na Nzambe. Pamba te Nzambe nde mutu aza na solution. Okoma kolela yo moko na chambre. Okoma komitungisa ponge ya kate insomnie. Européen sa solution te. Na tawana ozolekisa te bela Nzambe na kati ya lusambo. Kaka église regarde na maomba na lorsque ba kangi Pierre regarde mama tobela Nzambe po Nzambe mende solution po tango Nzambe akitaka obitango Nzambe akitaka ayandi na solution po ayebisi na Moïse na yoki kolela libota nanga na kiti po na kangola bango. Ça sert à rien, bien aimé. Ole ki satango na makambu ezanga tina olie obelela Nzambe na kati ya libondeli. Pour l'efficacité de la prière, le semble produisaka. Ba résultat oza lango besoin. O ana besoin nini? Sambela kaka uzwa. O a besoin mbongo. O a besoin musala. O ana besoin omona clair na vie na yo. Kaka na nzela lo sambo ndeko. Nzela mususu eza te le kaka na nzela ya losambo na nzela ya balongi losambo nzela ya balongi soko lingi olonga soko lingi identité ya vie na yo échanger soko lingi batu bakamwa yo nzela mokoka nzela losambo ezali clé na biso ba ho tondimela Nzambe. Pamba te makomi ezoloba invoque-moi l'Éternel des armées, invoque-moi. Bien-aimé, na lo sambo nde tokenda kobelela Nzambe tuza ko invoquer akita. Soki obeleli Nzambe te obelela nani? Akab na mwasi na Jezabel batiaka mitema pa ba prophète ya Baal. Mais zalaka mokolo moko ba prophète à Baal bakoka eksusu ko yanola te. Peut-être yo pe ba prophète à Baal roza la mayele na ya classe ozotiela ngo elikia. Et koza pe ba relation na yo ozotiela mutema. Oui, allô? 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 Ndeko crédit na ye eza muki bien ndeko eza na makambo mususu soki Nzambe asungi yo te mususu asunga yo aza te mosungi ya solo nazoyebisa yo eza Nzambe po soki Nzambe asungi yo te mutu mususu asunga yo aza te. Tika Nzambe apambolo bandeko yo bozo koma ba message bandeko bozo ko se manifester na kati appel. Oui, allô? Natanga no message yo. Bonsoir. Je te suis avec beaucoup d'intérêt. Tu nous as dit que la prière, c'est la communication avec Dieu. Mais je te dis en toute sincérité que je suis très faible à ça. Je ne parviens pas à prier même pendant 30 minutes. Allô? Allô, papa. C'est là pour la moi, là, à côté, là, vraiment. On a ma copine, là, côté, là, à la côté, là, on dit côté, là, côté, là, pas dans ma là, là, moi, dans la
ya mwana ngami bale malade na malade vraiment yebe ko na sala mutu na ngoti ko bana ngaba de la ka bundila de ko ne pena sa pona mwana ngala tuka moyesi abela ka ko emo malade de ko emo malade de Comment est nani maman? Comment est Gabriel? Gabriel. Zambe ya Lola. Na eko adresser libondeli na vie ya Gabriel. Na kei ko retirer santé na na prison oeza ya kokangama. Na racheye, na racheter na makila na yo dans le nom de Jésus. Na zui santé na ye, na zongiseli yango, na kombo na Yesu. Azala rétabli, azala restauré, na kombo na yo Yesu. Amen. Amen, papa. Ndeko ya komi alobi olobi na biso ki losambo za communication na Nzambe, mais sincèrement naza faible na koka pas même ko sambela pendant 30 minutes. Oyebi eloko satana ko pesa yo accès te zaka ko na communication na Nzambe, ozana na communication na Nzambe, osula na Nzambe, eloko satana ko pesa accès te po ayebi na nzela na ngo ko solution po za na ba problème. Ayebi ki a bloka yo, ayebi ki abundisa kayo, ayebi ki azo so kimia, muta ko pesa o kimia za Nzambe, mais na nzela lo sambo. Donc akotika yo te, akotiko te o sambela. On a des causes faibles parce que le diable a yebi ki solution na yo et ko uta ni no rien ni no occident, mais solution no yo uta ndena lo sambo, ko uta pa Nzambe, ndaza ko empêcher yo. Tika Nzambo apesa kabatu makasi ya kosambela, apeso makasi ya kosambela na kombo na Yesu. Ezala makambo ebele bien ndeko na ngai moninga mi. Ya makambo ebele Satan ko linga yo te o adresser libondeli et pas Nzambe. Po yebi une fois que tu adresses une prière na Nzambe. Car tolobela l'efficacité de la prière. Toli kolobani lo sambo e ananguya. Lo sambo za nanguya ko kuisa banzete. Lo sambo za nanguya ko buka ba prison. Lo sambo za nanguya ya ko kabola mer rouge. Lo sambo za nanguya ko kuisa Goliath. Lo sambo za nanguya ko kuisa ba géant. Lo sambo za nanguya ya ko écraser tête ya serpent. Lo sambo za nanguya ya ko benga na maladi nyoso tout ya monde molili o eza na vie na yo. Diable rolinga yo te osambela. Akobandaka ko vandisa yo na ba distraction. Omona ye atie yo souci, atie ba makanismo biloko wana nyonso tunde konanga soki o comprendre ngo te o retiraka na situation wana. Mais na ye liboso na yo na moment oyo po o comprendre. Solution ya vie na yo zoluka makambo efungwama. Eza na maboko banganga te. Ya ba marabouté, mais ça m'a beaucoup ya Nzambe. Okoza pe na ba relation ebele mozwaka ba ouverture. Relation za kozala connecté te, okoza na ba relation mais ba connecté ote. Pamba te connexion ya vie na yo za kokangama quelque part. Esengi o adresser libondeli et pas Nzambe. Tika Nzamba pambola. Numéro yango wana 089 82 00 815. Pesa sujet de prière. Benga, comment SMS, comment na WhatsApp, comment na Facebook. Je suis là pour vous par la grâce de Dieu et l'onction divine de Dieu. Soki Nzambe aye ko intervenir te mutu mususu a ko intervenir azate. Tika Nzambe a consoler vie ya mutu moko pe nazo senga Nzambe na momoyo apeso makasi yo zozanga makasi ya lusambo Nzambe apeso makasi. Satana alongwa pembeni ya vie na yo.
ba projet na yo esimba libala no ezobundisama ekufa au lieu que ne robetela ba mama bo kilo ba camarade pe bandeko betela nzambe yebisa nzambe na sepelaka na femme moko na Bible Anna azalaki ekomba bandeko bota te nene yebi histoire ya Anna te maman na Samuel histoire moya pasi azape tombege ana manda sko manda obota ya bota kate ba jeton epai mais eloko na sepela na attitude ya Anna depuis na tanga Bible mokolo moko te azongisaka to a réagi na ba propos ya peli na mbanda na ye mais abane komata toujours na silo comme lelo église to kolo église ando kende toujours na église pona ko adresser ma bondeli na ye et pa nzambe pe ana bandaki kobota te ana bandaki kobota te ya Yesu ana zaki lokola Rachel te mwasi ya Jacob tango amoni ke ndeko ne azobota mbanda ne azobota ye azobota te aye pa Jacob akangie na nzoto Jacob donne-moi les enfants oh Jacob est-ce que ngana pesaka bana oh yeke ye asambela parce que mutu apesaka solution na vie ya mutezaka kanzambe anatali waya ngai na kosala makambo yo Rachel asalaki te nakende pa likana mobali na ngai nayebisa eke apesanga mwana te mwana mutu apesaka nzambe ana mata na losambo ndeko analinda kosambela abanda kosambela insistance na ye na losambo nde azwaki résultat ya mwana po azali na besoin ya mwana mpe asuki eka na mwana moko te abatisaki bana mosusu soko ningi vi na yo eresi makambo oza nango besoin esimba eza nzela mibale te mpe misatu te eza kaka na nzela ya losambo kaka na nzela ya losambo lorsque bakangi Pierre ndenge mpe yo oza wana Pierre na yo koza libala ekoza finance nde oza boye so simbi mbongo ewumela te esila kaka ou soit tu peux yo simbaka mbongo te oh ozoyeba teke mbongo noza emprisonné quelque part ezosenga otindika losambo afin ke bozwi na yo ezala libéré oza wana okoki kozwa mosala moko ya malamu mais ozwaka bamisala oyo vraiment ya ntina te ndeko benganga olie otindelaka ngai ba je vouli naza na unité te je suis en direct bengangai naza direct il faut bengi na répondre une fois okoyi ba SMS roi bandeko je vais répondre oza wana ozwaka mosala malamu te yo ozwaka bamisala ya moko oyo ezangazanga ntina onzoka nde mosala na oyo ya malamu eza emprisonné quelque part oyo ezosenga yo losambo. La prière est en force, la prière est en puissance, la prière sauve, la prière libère et la prière stabilise. Losambo stabilisaka vie ya mutu. Yango moni tango nyonso tu Jésus abandaki komata montagne pona kosambela. Ayebisi même ba disciple. Est-ce que beaucoup qui convient pas même une heure du temps avec moi? Pas mater le maître Jésus-Christ ayebaki mystère moko caché dans la carte le sambo. Pas mater prière ezali communication kosolola entre créature na créateur naye qui est le Dieu tout-puissant. Yo koka kosambela te comment on se s'en sortir nde o kosambela te. Na comme ko kende vers fin, il y a un instant de prière na biso.
ndeko ozwaki moyen ya kokota en ligne te, okoki kokota ta en ligne après émission tokosolola non tokota en contact. Si tu as besoin de prière, je suis là pour nous tindika yo. Je suis là pour nous yamba ba sujet de prière na bino nyonso tout lengi na nyonso. Pambate le Dieu que je sers, azanzambo abanga bakate, nazanzambo apesaka solution. Quand on nzambe arobanga ngote mais quand on nzambe apesa ngo solution. Solution oyo mokili ekokoka kopesa yo te, consolation oyo mokili ekoya nango na vie na yo te, nzambe akoyela consolation wana. Nzambe akoyela yo consolation wana. C'est le créateur Jésus-Christ yende mutu a consolera mitema ya bato. Soki nzambe a consolé te nani mususu. Tozo le belaka likambu efficacité de la prière. Le passage où tozo développer mikolo yango. Il y a Actes chapitre 12, na verset 5. Torobando kita malembe. Chaque verset tozo développer, tozo fongolango afin que Zambé ya Lola a touché chacun de nous par sa grâce. Si Kanzambe a délivré yo aux vies dans la prison dans le nom de Jésus. Si Kanzambe a nos secours na yo ozana danger dans le nom de Jésus. Na sambeli nzamba lola abenga na matanga na vie na yo dans le nom de Jésus. Na sambeli nzamba lola a libéré santé na yo bisika bakangango dans le nom de Jésus. Na sengi nzamba lola a libéré bozwi na yo esika bakangango dans le nom de Jésus. Na sengi lisusu kaka na nzamba lola nzambo komone Yesu Masiya Jésus-Christ le Dieu le tout-puissant a kota likambu lokola kota kilikambu ya bana Israël abimisaki ba en Égypte zambi wana pe abimiso na Égypte nyonso tout oza lié oza condamné nango dans le nom de Jésus. Zambe wana akwisa ba barrière nyonso telemeli yo. Zambe wana sala yo opexé et sika ba tiaki mi yo opexé dans le nom de Jésus. Et sika ba zwati bomo ina yo ba vandi saka ona kati ya boloko Zambe wana a délivré yo dans le nom de Jésus. Zambe wana atia kimia na libala no déjà oye bandi ko kota bitumba. Zambe wana atia kimia dans le nom de Jésus. Zambe wana a revêtir yo na nguya na ye afin que okoma invisible na monde molili pe okoma intouchable dans le nom de Jésus. Laisse que la grâce de Dieu et si rabonde likolo na yo et pesa yo vie, que la lumière de l'Éternel est brûlée na vie na yo dans le nom de Jésus. Ozala béni na toutes sortes ya bénédiction. Rosée ya ciel épais samela yo, grâce ya terre ezala partage na yo dans le nom de Jésus. Na ye ko menacer molimo nyonso tout. Ya maladie, ya pauvreté, ya malédiction, ya emprisonnement, ya esclavagisme. Na ye ko menacer yango etika yo dans le nom de Jésus. Bible le dit, Dieu avait menacé la mer rouge afin que le peuple a traversé. Na ye pe ko menacer mer rouge nyonso tout. Oui, télémélio, n'est que menaçango, dans le nom de Jésus, et pesa yo passage, et pesa yo nzela, on leka, na kombo na Yesu.
tika nzambe wana apesaka kimia na mitema apesa o kimia. Mama ozolanda ngo oza na problème tia loboko no na motema na loba maloba likolo na yo. Papa ozolanda nga tia maboko no na motema na loba liloba kolo na yo. Na déclarer loboko oyo tie elongwa loboko en nzambe par sa miséricorde, par sa grâce, par sa bonté, par son amour qu'il a manifesté en Jésus-Christ. Loboko ane comme loboko en nzambe. Oh, Jésus-Christ, c'est la paix. Nzamba apesa o kimia. Apesa o kimia. Apesa o kimia. Alongo la trouble. Alongo la guerre. Alongo la minyoko. Alongo la kolela. Au nom de Jésus. Zwa kimia. Zwa kimia. Kimia o mokile kwa kopesa o te. Tande mokile tio mal à l'aise. Mokile zangisi o kimia. Nzamba apesa o kimia dans le nom de Jésus. Au progresser dans ma projet na yo, ba projet na yo est réussi, ba vision na yo est keneriboso dans le nom de Jésus-Christ. Zamba pambola ou bien emolanda kibiso partout. Que l'Éternel vous bénisse. Que l'Éternel Jésus-Christ vous bénisse. Je suis arrivé à la fin de cette émission. Je dis un grand merci à notre directeur des programmes, Héritier Ntiala, à notre AG, Papa Likonzi. Et je dis merci aussi à mon père spirituel, l'apôtre Jean-Papi Ngombe, Zambouana à Pamboulaye, ainsi qu'à son épouse, Maman Nadine Ngombe. Et Zambouana à l'écapé, na Pamboula bien-aimé Nangaï, Naningaka Mingi, le frère berger, Crispin, le berger Lansky, frère Ogui et tous les frères de la maison du potier, mais tous les frères de la maison du potier, Zambé a Pambola Bino, Zamba Pambola frère Segra, Zamba Pambola frère Zambé a Pambola frère Yedi, Zambé a Pambola li botanyon surtout à la maison du potier et Zambé a Pambola bien-aimé Francis Béa, Zambé a Pambola l'apôtre héritier Béa et na pesimbote na papa nangai le pasteur Jili Gaël na mboka Brazzaville, Zambé azala na ye yo oyo olandaki ngai continuité ya émission oyo ezali bongo ma mercredi na iner tozala sous direct pour na ko apporter un plus au nzamba zopesa biso to mema yango tika pongi na yo ezala doux ezala léger dans le nom de Jésus na usuka bote soki na pesi ingénieur Benjamin Ngama oyo asungi biso na nzela machine Nzambe apambola ye et libota momba na Nzambe tokutani le mercredi prochain na moment ya 1h. Bye bye. Bye bye.